VoiceOfCongo.net, news en real time. Voice of Congo avec Vision 55 na Djobu, Nicolo. Le monde entier, boyo kangai pia ndenga na zoloba, ngayo yo secrétaire général ya ba combattant awa na Afrique du Sud, siège awa na kati ya Johannesburg, ngayo yo. Ezamba la liboso po bomo na elongi na ngayo te, emona naka ngongo na ngai boyo kaka yango. Na zoloba boye. Au nom de la communauté congolaise réunie, la communauté pour laquelle je me tiens de tous mes deux pieds pour défendre la nation congolaise, que le pouvoir d'occupation, je vous dis ceci, toyebi concertation en acté, et l'okawana ezali monté de toutes les pièces, quelque part le pouvoir en place pour bande na Congo, bazala komona pasi. Nous vous disons que tozali kunate. Deuxièmement, une chose que vous devez reconnaître, les que de toutes les diasporas du monde, je le dis avec accent, il n'y a pas une diaspora, diaspora de l'Afrique du Sud. Ingeta. L'Afrique du Sud, toza number one de toutes les diasporas. Basakana kanabisote, boyebi biso bien. Yangona toza na décision. Ba oye bakiti na Congo, soki na Brazza na minute que voilà to outi Afrique du Sud. Baebanité. Bientôt là, je vais signer une lettre qui va entrer encore dans l'institution pour faire voir que ce sont des gens illégaux. Peut-être mbongo soki nini mutebendi bango mais biso toyebi ke makila bandeko na biso des innocents. En tout cas il n'y a que Dieu qui a créé batwana akoyeba bango. Ingeta toujours ouais bana mikili bana Congo mobimba ba combattant partout esika bozali si vous moni bilongi oyo hier sous la caméra c'est que toi na kanda ya kosakana te bilongi omoni oyo mikolo ezalaki na mbargo me bimi na caméra toi na kanda ya bato ya biso soit disant combattant bake na concertation biso en Afrique du Sud to délégué ata mutu moko te ake kuna na concertation na Congo gouvernement na toyebi yango te biso tokesoka na bino nini totina ata mutu moko te awa na Afrique du Sud boyokana bien bino kengo mutu yambi bango kengo kuso kufa no kala yo mutu yambi bango biso awa totina ata mutu moko te na concertation toyebi mutu te alain soki alain na Afrique si toyebi ete toyebi mutu wana te bauti na poto bakiti na kin boye bango ke biso awa na Afrique du Sud toyebi concertation wana te toyebi yango te wa bosa eza ba aventure biso mama toyebi yango te concertation eza te wa bosa eza ba aventure tourisme loisir na so bosa la wana cheke pesa bana mai la pesa biso tumbo te bana poto ba tous les combattants o ezali ngai cheke combattant o boyebi bolobai trop na romo finga na bana finga po bato bapesa inga kanda za ina colère donc kofinga eza bit na ngai te po famille na uta bapesa ngai éducation moko ya bien bolobi trop boneta ba komo mleza te bolobaki bolobe belé bo bato na bana finga hollandais parce que benga ba ba on doit bebisa mboka mais pour le moment na bebisa bino boy bato ba ke Congo ba combattant soi-disant ba combattant ba Rex Kaza di ba miyibi bo li ambo gouvernement na ba tuna bino bo sa parti politique ya miyibi ba faux bishop à l'okuta na bisa bino boye boke malamu mamano boko sala mamano boko sala mamano malamu bo sala malamu mais suka onga na bisa bino ba kitio boko vanda les ana poison kabila obomabino so a utilisé ba bomi minote bo ba biso ba combattre dans le couteau ba tchelo poison dédé là le ba Michel na yeb so vérité moi makambo to me mango to so le baché yoga c'est qui yoga to so le DJ yo na communauté congolaise ba bengana ki yo ba bike biso za président te muta conduire groupe ba combattre l'Afrique du Sud dans 5 sadio pourquoi yo ko ikoloba pour ça l'émission pas Fiston Pelende o akangisa ba combattant Michel Fiston Pelende akangisa ba combattant Fiston Pelende ga moko wana pour ça l'émission yo na mutuno Élysée o ala imbo ngimbuta tala mama obanga bino ezate Élysée so lingi kende roté ya Simba Bible cha mapeka o comprendre o yo so lobe modire ngakuna bango muto modire ngazate o moni muto modire nga père na nga kufa
asa kufa natiaka na mama omodiri ngai yo nani oza droit omodiri nga te mais topekisa bino bokeba lokwa bakobolia mbongaki mbuta esuka bino mabe tobola biso mama ofinga mpo bolobi tofinga te toyebisi bino kaka ke bokokufa donc bato bakufi na goma tro na bani tomoni baobi ezokweya bino Élysée bosala jeu Michel bosala jeu boloba konga président bacombattant be careful. Merci. Ouais, tolobi concertation eza ya bamiyibi concertation wana biso toyebi yango te mpe todelege mutu te na Afrique du Sud toyebi mutu moko te na bakombo nyonso botangi wana toyebi na biso mutu te déjà concertation ya bino banda mpona pa ye moko Kabila moyibi ntina suka kengo tout le monde wana miyibi yango bozi bakombate ya miyibi wana baza bakombatufi ce sont les kombatufi baza bavoleur toyebi mutu te mpona biso concertation eza Kabila tu donnes le pouvoir pesi pouvoir pa mokolo nango tocontinue moko marché keba nakoloba bomoni bato nyonso bomoni wana o nde masa otoloba wana ce sont les malhonnêtes bato oyo baza bakota combat mpona mwa bapiti moko baintérêt égoïsme oyo toyochassele soba wana na pouvoir donc les mêmes bato wana yomoni kende so déjà baye consultation wana bakombata bazala na Afrique du Sud awa bazala na tungu basala délégation ya bato fo bomona pele émission awa esalami awa tosala yango mpo aya makambo vérité basala pele donc na ndenge propre bomona ba délégation mais lokola wana makambo mona donc toza kuna kudute donc toa pele tina yango te mpo mutu wana donc mutu afote ya sa te donc apela droit kosala concession ba congolais te mpo asa pe congolais te donc asa droit wana te donc on a kolo bande yango bana poto bana partout dans le monde na lingina ba saraka ke premièrement na ngina isa bango ke consultation ezate deuxièmement na ngina bisabino groupe oyo Al-Qaïda tango esalamaki na komba oyo na tango toyaki na oyo bakombata ba jeune Al-Qaïda yango monaki ke oyo bakolabo bakimaki bato banda kolia mbongo na communauté oyo soit disant na communauté oyo nomoni ke bato ebele babenda na mopanzi bakomaki oyo biso bakombata boye kombata oyo amonanaka na paka matungu te saka azalaka kombata te babangaka Al-Qaïda te me bango mo bayebi mabe na bango oyo basalaka ya koliaka bambongo yango monaki ekimisa bango na mopanzi bakoma onga président ya bakombata nga président ya banani biso toyebi bango te Al-Qaïda fo tomonaka yo nde awa na basa ya matungu so tomonaka yo te saki ozalaka kombata te salaka makambo mosusu tika makambo ya komba ingeta toyo baboye biso a na Afrique du Sud toa na 7 mois tozobeta awa oza nani musique na mboka ekotikala kobeta te ekotikala kobeta te mpo biso tokoti boloko mpona mama musique ekotikala kobeta te mutu mwa koso te yaza homme d'affaires ateka asui masanga ata soki nani awa musique ekobeta te oyo nyonso ateka masanga mike na mboka oyo daye batiaki munoko ana mboka oso omeki mikolo frappe oza maître yo maître yaka oza nani okobetama na ndenge akosakana te awa mutu akosala mutu sécurité awa azalaka te mutu asala mutu sécurité awa donc dernière mois yango wana azalaka te kisaboye masalanga Patrick alobi tolobi yaya to se respecter tolobaki mamwa musique eza te awa na Afrique du Sud musique eza te musicien keba tozoyoka neti keba yango tobi ke atozobeta na se ya mai na Afrique du Sud yebake tokoya mpo tokobanga eloko te touta baboloko tokobanga eloko te Mandela utabeta 27 ans adaya te donc tokufa na prison te bokeba ose respecter sozala mwa pauvre na moko bombo bato bakokufa na Goma oyonga mutu ambongo aza te mutu ambongo eza nzambe keba biso bakombata baka nde nzambe po ende mutu ambongo ozopana donc ambongo na bino ya mike bobatela yango sori ose respecter ambongo na bino ya mike bobatela yango bato bakokufa na Goma non tomoni boréagir te non tomoni ata mutu babimisi don te ke mbongo na ngai yango natina bato ya Goma me bolinga boya mbuye biso bona bekisa mwa misie mo boye bokeba toza na information tout toyebi bokeba donc bokeba fort bozalaka na bana poto esika to bozali mama tazi na Paris petit na nga jeunesse kalongi petit na nga vali mongo boye bango na Paris kuna banyama na bakela na concertation reste kasa iso asongi Congo toyoka fo bosale mutakalisation mama tazi ngai mwana Patrick ngai on ba petit na ngai mbote esika boza na Paris ba avancer ate frappe encore réseau continuer bota sika a na Afrique boza de cité nyama wana ya le akela concertation retour na awa azala pe kuto ate
toyebi ala yango te bota bilonyo bomona oyo bilonyo yango nde ezala na komba oyo mona yango nde ezala na komba bilongi mosusu boyebi yango te bocreye bakombata bomo creye bakombata biso nde bakombata bakocreye biso te bakofabrike jamais kombata bafabrika ye te bacreye ye te mpo wana eza ya makila ingeta ya ka iloko lobi wana pena mo belo sipula po mo bela fasibe lelo bakomi ocreye bakombata mais okomongo bakombata bazalaka wa soko bodo bako azalaka wa te aza kombata te boti ocreye bo salir kombo na biso bakombata Pichuka la numérique aye awa esika soka bakombata Pichuka la posa bakombata il faut ya awa na pasa matungulu oza nani partout oleka fo leka na pasa matungulu ingeta eloko na yangi nabakisake yo jino yeba koza wante soko komi na mboko oyo oza wante oza mulukami jibe kuta yokaki tobendaka matoi bongo yo jino tolingo oyoka te oza wante kombata bamekaka ete eza ma communauté eza ma mboka tozosala bajete nyonso oyo bimonga maître oyo nyonso ndali nabundisa kombata keba okufa bana bakombata ya kapa baya ya kapa général Malela Chumbangu Nzoko Mbangu président Mike baya ya tout ingénieur bino tout bozala déjà mobilisé pour soi-disant soki bametre banzoto mpo bapesi bino soki babasa bobi biso bametre baya ya Rosetelville maître wapi Pretoria tout le monde na bino boza déjà mobilisé okaka kopalangana tokosala appel so totaso babundana bango bokeba maître aza Al-Qaïda nde moto asimbi jobour eza ya biso so oza maître oza to le vimbo olie ikomase oyo monene okobetama lokola nio okobetama lokola moyibi biso ozala maître te awa soki tameki sécurité eza te polisi yango wana ezoleka tozalaka awa babundisa kombata fongola misu donc bozala souple toujours ingeta Pichuka lala très fort. VoiceOfCongo.net, news on real time.